36 ans, ba 35 ans. Bazwani na mundele wana friend. Ntango kaka andimi kaka mundele wana friend mbala moko, bandeko na ngai, mundele wana abandi. Oh, abengi nano na video, abi ah, oh mundele yango abengi nga na video na tosololi te, abwaki kondima, abi kokomela nga te, naza na ba visiteur na kati ya ndako. Mundele wana aye kokomela, bokomela nga numero no ya WhatsApp. Mwasi abi bona okomela numero na nga ya WhatsApp. Fille mère wana azwi apesi numero na ye ya WhatsApp. Ntango apesi numero ya WhatsApp, ekomi kaka mbote mbote kuna butu bo afala na moto wana, moto yango mundele mundele mpo eza likambo na mundele. Mundele akomi abi o nalingi yo, nalingi to vivre na yo boye na boye. Fille wana abi ah, ngai mpe nazalaka na ngai divorce, naza na mobali te, mais nayebi yo nanu te. Il faut nanu nayeba yo mpo oyeba kovivre na ngai, mpo makambo ya Facebook ekoma makambo ya ndenge na ndenge, makambo ya kindoki na kati, makambo ya modele na modele eza na kati, mama, il faut tobanga. Fille wana babandi ko oh, ekomi kaka ba I love you, ye mpe azongisi I love you, mama, bolingo emati. Basala na ye déjà un mois. Na un mois, mobali na ndenge alobi aza pilote, mama, avoyageaka voyageaka, alobi bakokende wapi? Na Londres. Ayebisi mwasi na biso, soki nakomi na Londres, tindela ngai 16 na yo to ba mesure na yo ya bilamba olataka, mesure na yo ya sapatu, mesure na yo ya sapatu ya bilamba, nakotindela cadeau. Mwasi na ntango amoni ndenge wana, ayoki ndenge wana, ayebi ke alobi ke ekomi nango bolingo ya solo. Na maboka likambo. Mobali sikoyo azotuna, mobali yango azalaka soki azoswala na ye moke moke, soki amoni mwasi akoti na WhatsApp, soki aza na makambo ne azosala, omona abimi. Soki akoti kaka moke moko, ai ai, donc aza na ba affaire ebele asalelaka. Mwasi wana mpe apesi ekanda, abi ah, oyo nazomona eza yango bolingo malonga te na mondelo, ezaka soki nga nakoti na WhatsApp ye abimi, so amoni kaka na ligne abimi, eza azobenga kaka bangonga mike mike, mais asengaki nga ba mesure banini, naza sire kaka na wana. Ye mpe abeti kaka kaka ndenge bazomisana, kaka ndenge mama bakomi na 2 mois. Mobali nakomi sikoyo abengi mobali wana, abinga nangi na mwasi azodute kaka, abinangi na moko na video, atala soki elongi na pilote wana na elongi wana ekokoni. Moko mosusu abengi ye, azondima te, mais aza na ligne, ayebi mpo nini ozondima te. Moko aye kondinda, azwi mobali wana nde mobali wana akomobisa boyebi na Paris, na Paris na Champs Élysées, moto nyonso ayebaka oyo nini batia ya sans champ de eloko babengaka Champs Élysées wana. Champs Élysées, eloko na bango ya molai oyo elakisaka ke a nde na France. Mama, mobali abi awa na Londres kitoko, tala Londres. Mwasi abi te, papa, ngai nayebi Londres nako oyo oyo ezali wana eza Paris, eza Londres te. Yoka mobala te, beautiful Londres. Abi oyo te, oyo eza Londres te, oyo eza Paris te, e oyo eza Londres te, eza Paris. Abi o bamoko, mobali akati telefone, aye kokomela, aye kokomela bamoko basala, abi pardon, abi banda kobengaka miel, pardon miel na anglais, banda kobenge miel. Abi pardon miel, nazalaki na ngai na nanu tokomi na Londres te, mais toza na France, tosalaki escale. Fiana mpe arépondre na ye te, azotiaka likolo moko na mai, likolo moko koto, mpo baaventurier bakomi mingi, mama. Ekomi sikoyo, ekomi sikoyo, bandeko na ngai, ntango fi wana sikoyo, moko mosusu boye, mobali wana abengi ye, alobi tindelanga adresse na yo ya ndako, makambo nyonso nako nazolinga natindela okoli. Fille wana azwi, ntango ayoki ndenge wana, azwi mbala moko adresse na ye, atindi. Ntango atindi, atindi adresse nde mobali abi ça va, na kopesa yo tracking number. Boyebi soki botindi moto eloko na poste, bapesaka tracking number mpo motu wana abanda kochecker, ayeba biloko na ye eza wapi. Fille wana apesi mobali wana. Mobali wana elekaki 20 minutes te, atindeli tracking number, biloko atindi. Abi nazotindela mpe papier, omona nde biloko natindaki na nde nafutaki. Kala mingi te okozwa mpona ofuta express. Bandeko na ngai, fille wana azwi, atindeli papa, atindeli soki papa, soki jeune garçon wana, atindeli jeune garçon wana. Ntango atindeli jeune garçon wana, jeune garçon wana sikoyo, jeune garçon wana akomi, atindeli papier oyo atindaki biloko. Abi natindeli yo 6 bilamba, natindeli yo nde bakomi na papier wana, batindeli yo 8, 3 sapatu, natindeli yo parfum moko ya Versace ya cher, natindeli yo chaînette moko ya or, natindeli yo, atindeli yo deux bagues ya Louis Vuitton, natindeli yo na mbongo 30 000, soki combien na valeur ya mbongo. Afiana alobi ezali 30 000, ezali lokola valeur ya neti ba neti biso na Australie awa na dollar, totiaka dollar américain, ezali lokola ba 1500. Ba 1500 dollars, ba 15 000 dollars. Ah, fille na bandi kobanga bi eh, yango moto akotindela nga biloko ebele ebele boye na bambongo na ba or, nasaleli ye nini? Naboti na ye te. Bolongi bandi kaka sika boye na boye. Eleki 3 2 jours, mobala na abengi ye. Fille napesaka ba merci, merci, merci. Bamoko mobala nabengi na video: "Omoni biloko natindi, biloko moko ya cher mpona na soki nalingaka yo." Abandi kobenge na video, apesi ye bisou. Ayebisi fille, apesi ye bisou, akomi oyebisa fille na bi: "O oh, lakisanga kote oyo nimo boyebi kote ya poitrine ya basi." Fille na bi: "Ah te, o opesanga kaka bise." Mwasi na bi: "Te, napesi kaka bise." Mpa akati video, esili. Bolanda likambo na lisolo, bandeko na ngai. Likambo ya Facebook, tokeba, tokeba na mibali ya mindele. Oyo eza likambo ya mindele. Bien sûr, na bato mwini bazosalela baaventure, mais bokeba mpe na mindele. Mindele, ozomwa mondele, tala mingi bafoto ya bamindele, bazozwa kaka baafricain. Soki omoni na kati ya liste ya bamine, eza kaka baafricain, mpo bazolinga kosaka baafricain to bazolinga kosala baafricain makambo mabe. Balingi bamisu bazali na bakobebisa ata vie na bino. Ekomi sikoyo wana, mwasi wana atie na motema: "Ah, namoni kaka mobali yango alingaka nga, mbongo ebele boye, biloko ebele boye, nanu tobandi te, kaka tobandi kaka mikolo, biloko ebele boye." Mbala moko eleki 2 jours, mobali wana atindeli ye na esika atindaki, na nkombo ya agence atindaki biloko, soki express, soki express nini, soki express nini, nkombo nango nini, express soki union, soki union, nabosani nanga nkombo ya nini wana ya agence atindaki. Mwasi wana, esengo na motema bi eh, nanu nakutana boye to libaku nini, mais nazobanga bato yango bafacebook ta mosusu ndoki. Mais namonaka tosololaka nde na video, namonaka azalaka, ezalaka elongi na ye, mpe namonaka bauniforme na bapilote oyo ndenge alataka. Ah, mwana mwasi wana, eleki 2 jours, mobala na abengi, alobi ke kota na kati ya agence oyo, check tracking number na yo, koma bakokomela yo message, oyeba esika biloko ezali. Fille wana akota, koti, azokoka te. Abi kota, aye kotindela site na bango. Kota na site na bango, opesa nani nani, opesa bango tracking number, oyeba esika biloko ezali. Fille wana aye kokoka, atindi message, atiemba moko tracking number, alobi ke nazotuna place biloko na ngai. Atindi kaka tracking number, bakoyeba ke eza biloko ya nani. Ntango apesi fille wana, ntango apesi, azali kaka wana, bato yango bazali kaka na line, na ligne. Soki akomi, barépondre, babike biloko no eza, bayebisi eke biloko na yo ezali tel mboka, ba soki na tel mboka boye, biloko na ezali na mboka eza na, ezalaki wapi oyo abi biloko na ezali déjà, ekomi déjà soki na eza déjà na Paris wana, kala mingi te okozwa biloko na yo. Mais ezosenga biloko wana, il faut kofuta mbongo. Fille na akomi bango te: "Nafuta su mbongo ndenge nini? Mbongo nga na si na ye moto atindi nga biloko, asi afuti na poste mbongo. Sikoyo nafuta, nafuta mbongo?" Babi te, soki ofuti te, mpo afutaki, afukaki poste, mais afutaki soki nini yango wana te, bakomeli soki nini yango wana. Bi: "Ah, biso biloko batindelaka biso, abe mobali, biso biloko batindelaka biso awa, so batindeli biso biloko awa, ezalaka soki moto asi afundi poste kuna, eza kaka bakoka kodélivrer yango, bayeli yo na ndako. Sikoyo ya kofuta, nazolinga ofuta, nafuta lisusu nini?" Alobi te, yo solola bango kaka, yo kaka, bango nde bazoloba. Yo lukaka mbongo, yoka mobali wana, luka mbongo oyo bazoyebi soki ofuta ebongo. Soki biloko ekomi na kati kuna, natiaki mbongo eza na valeur ya 15 000, okobimisa, okozongisa mbongo." Mwasi alobi: "Ah, mais ngai naza na mbongo awa te. Ngai nasalaka, bafutaka ngai après soki ba un mois, naza na mbongo ate. Sikoyo nakosala?" Abi koluze, koluze, kobungisa biloko wana te, eza biloko moko importance. Nde mobali azoyebisa ye: "Kobungisa yango te, kobungisa yango te, sala makasi des fois te mpa baninga no mbongo okende futa." Mama, siko mbongo yango combien? Kanisa moto atindeli yo eloko, atindeli yo biloko, mais yo ozwa kofuta. Bayebisi sikoyo, atuni bango mbongo eza combien. Abi botindela, botindela, bofuta neti na dollar américain. Bayebisike futa lokola ba 1200 dollars. Ah, mosabi, ngai na namona boye te. Eloko cadeau, cadeau ende atindi, sikoyo nini ekozala nafuta su ba 1200 dollars? Donc adutaki makasi. Abe ezalaki neti molimo moko ye kokanga ye. Ntango ayoki na mbongo ezalaki na kati ya babagi wana ya Louis Vuitton, mobali ayebisaki atielaki ye ba 15 000 dollars wana, mwasi ake mbangu mbangu, abimisi mbongo azalaki nango, ake na poste. Ntango ake na poste, ko atuni bato na kofuta yango wapi. Akende kaka kofuta yango na Western Union. Ntango akomi wana, mama mwasi wana azwi, abimisi mbongo. Ntango afuti, batuni ye, babi: "Biloko oyo ezowuta wapi?" Alobi: "Ezowuta epa moninga na ngai boye." "Meba sikoyo mbongo oyo ozofutela yango mpo na nini? Ozotindela yango nani?" Abi: "Oyo nazofinga bakutu, bakomiakela koma moto akotinda." Nazouta yango boye na adresse na bango yango oyo. Basala binga na jamais namona eza biloko na yo. Alobi biloko na nga, moto aotindela nga cadeau. Bayebisi babi bo biso tomona boye te. Soki moto nafutaki poste, yo okoti na mbongo 1000 keke boye te, yo otindaki basombelo biloko to? Alobi te. Mwasi alobi te, mwasi na Western Union alobi te. Mwasi na motema ezali neti moto moto ete bakangi ye mpenza ko ake azwi mutuka nake susu na kote mosusu ya Western Union. Akomi kuna ti question moko kaka wana batuni ye kuna. Sikoyo nayebi te na ndenge nini bazwaki sikoyo mbongo wana, batindeli moto, basali makambo nyonso nde bomonaka Western Union esalaka makambo. Mwasi wana azongi ndako, kozonga ndako asepela kaka e nakozwa colis wana, problème eza te, nakozwa colis. Mais heure moko soki motema epusani, azobanga. Lobi bandeko ba 15 000 wana, biloko ebele wana, mobali to kaka ya Facebook towumeli na ye te, nini tatindi yanga ba 15 000 $? Bandeko ya nini? Toboti na ye te, bolingo mpe nano ekoli te, nini te, nano tokutani te. Atuni sikoyo mobali, abi yo sikoyo natindi biloko. Mobali ntanga biseke otindi mbongo ya mobali na sepeli, abi osali bien, alingaki te colis wana mpenza ebunga. Bamoko ya biso mwasi na abi ke bon, mwasi na toya abi sikoyo mokolo nini okoka kotala biso, okoka kotala biso na Italie awa, mpo ye akomela keke afandaka na Canada, aza nde Italie. O soki paquet wana ekomi, colis wana ekomi, nde nakoyeba ndenge ya koprogrammer na bavoyage. Tozovoyage heure nyonso na nde bakopesanga congé. Mwasi nazongi ye azolota, bino boyebi kaka kolota ndoto ababa ekomi. Ntango azongi na ba 16 heures, babengi ye, telefone eleki, ezalaki na namba te, ezalaki na bakoma eza privé. Nani o? Eza biso bato ya Western Union. Nini o tokoswala na yo? Otaki kotinda mbongo sikoyo soki ba mille quelque, mille quelque. Sikoyo otindelaki nani? Oyebi mutu wana? Abi te, nayebi bato wana te. Me nani nde atindeli yo colis wana? Otindaki biloko oyo moninga na ngai moko. Bato mpe bazalaki mayele, balobi tokóma awa na Western Union, tokóma kolela, bato bazwa kolelaki baescroquer bango moko batindaki na Western Union. Tolingi logique, mutu wana azotindela biloko wana, colis ebele wana, oyebi ye? Mwasi wana alobi ke nayebi ye te. Moya aloba nayebi ye te, nayebi ye te. Alobi nayebi ye te, mais kicamarade na bino esali combien oyo, combien de mois o? Ba un mois, 2 mois. Bo, depuis bokutanaka, bosala combien d'années, combien de mois oyo bokutana te? Alobi oyo ekosala ata ba 5 à 6 ans. Babise madame, eza baescroc, baescroc bakomi mingi. Bato baza kolela biso na Western Union ya mikolo nyonso, baza kolelaki baescroquer bango mbongo. Mbongo na yo eza suspect. Mama, kobungisa mbongo na yo te. Tocancel nini wana Western Union. Kende lobi, zwa nimero oyo, kende oretirer mbongo na yo. Hey, mwasi na oka lokwa motema kopasuka, abi Nzambe kaka, Nzambe kaka. Akenda lobi, lobi nango aretirer mbongo. Ntango aretirer mbongo, ayebisi mobali wana mondele ke babengaki ngai na Western. Yoka, babengaki eske makambo wana etali Western nyonso yo otindi mbongo? Alobi te, babengi nga mpo ngai mpe depuis na banda babanda kotinda nga bacolis, jamais namona batindeli ngai eloko cadeau ete pa moninga euti bamboka mosika mosika. Namona su ngai su na moninga afuti poste, ngai su naya kofuta poste bamille bamille, eza kaka kosomba ata biloko ebele. Alobi te, biso tosalaka bareport, toyebi mosala na yo, oyebi te bafutaka bani. Abi te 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 te. Mbala moko abi akomi kogangela moso, abi tika kogangela nga ndenge wana, bino namoni ke bino oza escroc. Mbala moko akati telefone, ata ya mobala na WhatsApp, mobala na bamoko azwi, abloquer mwasi wana. Bandeko, botala lisolo wana mpasi. Tala mbongo ebele oyo mwasi wana alinga kobungisa likolo ya baaventure. Alinga kotinda mbongo, soki bato bazwaka mbongo wana mpe balinga kokata, alinga kota, alinga kobloquer mwasi wana na Facebook, abloquer mpe na WhatsApp. Okolelela nani mbongo na yo? Yango nde tosengi bandeko bozala mayele. Mwasi wana bi apesi na bato mosusu, bandeko na biso, surtout baafricain, baafricain oyo baza na Afrique, bandeko na biso ata oyo baza na Poto, so bamoni kaka mundele azwi bango friend, bamisusu balengaka akondima mundele. Soki okoti na parmi ya bamindele wana, otali bafriend ya mindele wana, okuta kaka basi ya bato mwindu nde baza bacamarade ne. Bato bamindele bakozala mingi te, basi bato mwindu bazokɔtaka na bafacebook, balingaka bino, balingaka baafricaine mpo baescroquer bango, mpo babebisa bavie na bango, babebisaka bavie na bango, bachance na bino. En tout cas, bokebakeba. Nde mwasi wana apesaki lisolo, mwasi wana apesaki lisolo na ye, alobi mpo bato mosusu bakɔta wana te, baoyo bandimaka ndimaka mindele, amoni mundele azwi ye friend na